Toza na esengo mingi. Ba message nionso eleki awa epesi biso makasi. Pamba te tosalaka misala ya solo mais kosala kosala mpe ntango mosusu tolembaka. Ah, likambo yango mpe toza kolanda eza ndenge nini? Mais soki bakonzi baye batali ke bato oyo bazosala mosala ya kitoko bakumisi bango, ezalaka esengo. Elakisi ke mosala tozosala eza ya pamba te. Totie Nzambe na biso na esika na ye. Bino boza bakonzi na biso. Makambo bolobi eza ya minene minene minene. Oyo ozali que ezosala pe mosusu ezosala pasi pa ya bato. Kasi biso bana ya tata Simon Kimbangu soki na biso tolobaka ete kolala ezala ya malamu Kolamuka mpe ezalaka malamu. Tomoni bakonzi ya leta, esengo na biso pamba te temoin, temoin ya tata Nzambe mutu, temoin ya mutu ezali tata Nzambe. Biso leta eutaki na maboko ya tata Nzambe, lingomba mpe eutaki na ye tata Nzambe. Tango boyaka biso tosepelaka mpo toyebi que Biso tokosala mabe te soki likambo eye ah l'etat azalaki wana toyebi que l'etat abateli toyoki kobanda na ye moko papa nkusu toyoki bandundu kisangani oui nga nasalaki voyage na Bandundu na 76 tozalaki na papa Mfumu papa Diangienda namonaki nzete ya manga ya monene alobi awa nde koko na yo bakangaki na chaine bamindele bake kolia na hotel koko atikalaki wana. Eh bien, tango batiki ye wana abungi na ye. Ba mindele bazongi lukaka Simon Kimbangu azomonana te. Mais ye tokangaki na chaine azala tikalaki awa mais akeyi wapi? Alors suka nango ye moko heure ye alingaki abimi. Okendaki wapi? Oh esika botikaki nga sika pe kaka nazali nga nake epayi te. Lelo soki tolobi ke molimo santu tembe ekoki kozala te po asali mingi. Mutu batii na tonneau bakangi bien babwaki na ebale abimi na ye.